Paul Kagame mokonzi ya ekolo Rwanda sakoli ete andimi kopesa maboko na misala ya kozongisa kimia na est ya ekolo Congo démocratique pe kosenga na basimba minduki ba M23 na kokitsa mandoki pe kolongwa na bisika bazwami elobi Uhuru Kenyatta mokonzi ya kala ekolo Kenya na liyebisi ya bisaki lobi. Motomoko oyo amunani kozala yoko limpinga ya FARDC abomami na ndelo kati na ekolo Rwanda mpe RDC na Gisenyi sima ye kokatisa ndelo pe kobeta masasi na ngambo ya Rwanda. Milulu mia lingomba ya francophonie mifungwa maki lelo na Djerba na ekolo Tunisie. Bakambi babikolo koleka tukumisato na ndambo biebilo baka lokota ya français bakutani kuna. Kasi president Tshisekedi ya RDC akendaki na milulu miete pona bozangi kimia boye bozali na mboka na ye. COP27 na Egypt bikolo bia molongo bayokani na kotia na isika manaka maye makopesa mosolo na bikolo bia bobola biye bizali komona mpasi pona ntombo ya molunge e ezali kosalema na bikolo bizali na mosolo.